Mama Bijou alobi eza nango kaka conseil quoi, balobi à prendre ou bien à laisser. Yo sikoyo moto oyeba. À propos ya ba vacances na Kin, so olingi okende vacances na Kin, tozalaka na adresse kaka moko na Matonge na Irebu A37. Toza na ba auberge ya chambre simple, ya chambre salon cuisine, ya deux chambres salon cuisine. Mama Bijou alobi kuna okosala séjour ya kitoko na bana, ozwi deux chambres wana osololi na mama Bijou, obandi kosolola na ye peut-être kobanda janvier obandi opesa mbongo na yo malembe malembe okosilisa na yo donc nde bosombaka billet eh, bato mosusu basombaka billet na bango malembe malembe ndenge mama Bijou mpe azwaka mbongo ya baappartement malembe malembe. Donc sala vraiment makasi ocontacte mama Bijou soki olingi okende Kin na bana, ozala jamais déçu, ata yo moko be yo na papa. Adresse na biso eza na Matonge na Iribu A37. Bachambre na biso ebandi kaka na 15 $ ya pamba, osala séjour na oyo ya kitoko. Ma Bijou alingi vraiment place oyo aide bato na moins cher, mais omoni aza ya pusana mama, omona babiloko toye nango awa, alingi abakisa su bachambre awa, omona baplace oyo nyonso abakisa yango. Ngai so azali na mbongo, motu aza na biloko ya moins cher boye. Ah, ma Bijou, mpe oza na poto, napesi bana no mbote. Yango omona okoma la patrona, mais mpo na biloko ya boye. Bonjour. Oui, bonjour. Okoyaka awa. Nga mpe nayaka awa. Nasepeli na Baservice eza équipé awa, nazomona bato batandi badra bazwa nini, mais awa nyonso boye. Naopesa idée moko, asala sèche linge naturel, ambasi kaka eloko mwa molai ekausa bila.